Ebilumbu bya kulu e. Eyangalala. Kombo ya Tata, Mwana mpe Tata, Moli, Tata Molimo Santu. Toza na esengo mingi. Topesi merci bandeko bautaki Congo Brazzaville. Pesi mpe merci bandeko na biso ya Europe ya Saint Denis. Topesi mpe merci na biso bato outi Kin toye ebele. Pesi merci bandeko bauti na ba Congo bisika nyonso. C'est vrai ezali pasi toye na mutuka kasi nzela mabe mpasi tondimi. Toye na makolo pasi na makolo mais tondimi koya na Mbanza Nsanda eza na ntina. Tokozonga bakotuna Mbanza Nsanda alobi nini? Mbanza Nsanda alobi boye. Mikolo ekoya banzembo ya mawa ekozala lisusu te. Mikolo ekoya bato kaka kosepela na kosepela po Nzambe esi akanisila biso banda kala. Koya Tata Molimo Santu, Tata Simon Kimbangu Kiangani ezali pona kokokisa makambo oyo Nzambe apesaki biso. Boyoki eh? Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Eunwe! Likambo oyo na 1921 ntango bakoko na biso bayaki awa, ye awa nde ateyaka mingi koleka na Nkamba, pamba te kuna esalaki na ye kaka 2 mois, mais awa 3 mois. Yango nde toye kozwa nzela. Nde napesi bino merci, biso banso toye awa tozali ndambu te, oyo bazali na bilaka presque tozali awa Angola, Brazzaville, RDC, bilaka wana toza na yango elakisi nini? Biso nde tokosimba poids ya mokili mobimba. Lobi tolobaki toye koteka te, toye kosomba te, mais na, toye na ntina likambo na ye. Mabombami mazali mingi, totangaki ba place ebele. Oyo ezali que oyo ye atikaki toza nango awa. Kuna na Nkamba presque nde likolo oyo tolukaka. Soki olongi okoti Nkamba omoni nini? Ah. Nga nalobi ke toye kokokisa bilaka. Bakoko bamoni pasi. Ba papa bafongoli nzela. Lingomba ebimi, batongi yango. Ebongo biso pasi nini lisusu tokomona? Pasi ezali? Eloko biso tozosenga, tosala makasi tokoma na point oyo ezali ke kolela ekozala lisusu te. Ba nzembo ya mawa ekozala lisusu te. Kaka bisengo. Eza boye te eh? Est-ce que tozalaka na pasi? Yango bakotuna mbe mpo na nini papa ye alobaki bongo? Eh, toye komona secret awa. Tokokisa bilaka. Tokokisi yango te eh? Ekasi. Etikali place moko na Brazzaville. Tokosala programme tokende na Brazzaville. Tango papa alobaki ete Kunzulu nioka oyo akosaka mama Eve na tata Adam, kambo eza na kati ya Kunzulu. Tango ba musiciens bakweyisaka nzete wana, bosalaka combien de jours? 3 jours hein? Eh. Nioka wana azalaki kuna na likolo ya nzete. Avant papa tika biso, ezala mama, ezala bato nyonso baza kolanda ye, ba papa Bobe témoin, papa Ditele témoin, bato mingi. Papa akendaki place ya ye moko. Kuna lisusu atiaki maboko na mutu ndenge kaka papa Kimbangu asalaki awa. Yango nalobi tokosala programme. Tokende nano na fete ya le 12 octobre. Sima fete, makanisi na biso vers fin du mois, fin de l'année pardon, tosala tour na Brazzaville, tokoma na esika wana. Misala ya papa ekweyi mingi. Tokende bien tokende te. Tosala lisusu ndenge tosali awa, tosengela yango bolimbisi. Papa a regrettaki mingi. Abi tata na ngai, pasi oyo namoni eza ya pamba. Moi moi na ngai, butu butu na ngai. Mpo na koteya, kobimisa bato na mpasi. Esikawa tata olobi nini? Ye alobi ekosalama kaka ndenge wana. Yango toza komona kokabwana ekoti. Nasepelaka mingi bato bato oyo babombaka makambo. Soki totali na ya Papa Kimbangu na ba tata na biso misatu eza ebele. Soki tofongoli yango lelo moi mobimba na koyoka ekosila te. Ekozwa mikolo ebele. Toyokaka yango na ba cassette mosusu, mbala mosusu cassette ezalaki na yango te, eza na ba cahier. Mosusu akoyebisa moto akote mpo na nini ezalaka alobi yango na moto wana abomba parce que secret kino ntango wana ekokoka eye kobima. Eza boye te eh? Soki tolobi bilaka mpo na kokokisa bilaka yango oyo tozali kokokisa, toyebi eke Papa Kimbangu asalaki yango na 21, Papa Mfuma Longo ayaki wana na 63, basengaka mpe bolimbisi ya troisième fois nde toye awa. Boye te eh? Bongo wana tokobenga yango nini? Eh, yango nalobi Mbanza Nsanda alobi mikolo ekoya nzembo ya mawa ekozala lisusu te. Yango toyeli awa. Mawa wana esila. Eza boye te eh? Ah, tomoni mpasi na nzela. Pongi pongi eza lisusu te parce que kokende na kokende. Mundele moko ya Tumba alongwe na Tumba ake na Nkamba na makolo. Batuni ye, batunaki ye pardon. Mpo na nini yo osali boye? Eyabi te, ntango nyonso namonaka ba kimbanguiste bakendaka na makolo na Nkamba. Nga pe tika nasala sacrifice ya ngai. Ye alobi nazangi motuka te, mais motuka ezali, nasali yango mpo namonaka yango eza mapamboli. Retour na ye azui camion azongi na ye. Mundele alingaka koyoka pasi te, boyebi yango eh? Kasi ye alobi ba kimbanguiste namonaka bango bakendaka na Nkamba na makolo. Tumba, Nkamba eza mosika. Miracle ya makasi papa Kimbangu asalaka na 21 alamusaka mama Dina awutaka wapi na Tumba 3 jours kutu ya poli yango wana biso bato ye na makolo to regrette te biso toye na camion malgré pasi to regrette te nzela ya mabe kina nge bazubili ya mfimbu camion kwa ni sango Bato ya velo mpe tozali papa. Et voilà. Ah, omoni Kanisela biso bato ya velo papa. Widi ko e velo diaka mpasi. Widi ku pedale. Sabo tukutu diaka. Rewa kale à l'aise no. Likambo ya suka tolobi boye. Nzela toyelaki ngai nakozongela nzela wana. Pamba te nzela wana yango ekomema nga te na Kisantu toke Nkamba. Nzela oyo baza koloba ya Mbanza Tungwa, makambo ya problème ya pont eza wana. Moye tokende sino tokobebisa essence. Komona oke wana ozongi lisusu essence ekei. Mais bato oyo bakende Kin, namonaki ba voiture ekotaki awa lobi. Natunaki bango, oh, toyelaki nzela zongo. Peut-être wana nde ekozala rapide, boke kobima na Sonabata. Eza boye eh? Toza koloba mpo na ba chauffeur, mpo tomonaki voiture moko eyaki awa ya docteur Kiula. Natuni yo, biso toyelaki nzela ya zongo. Zongo te na Sonabata. Topekisi te mpo na nzela Kin yango wana. Oyo tokende Matadi soki wapi kaka oyo ya Kisantu. Bato ya velo ata ya makolo bake na bango problème eza te. Toyokani eh? Oyo bachauffeur bakomi na difficulté, ah, tokozongela nzela nini? Tolobi problème ezali te, oyebi nzela ya malamu, problème ezali te, kasi nde tokomisa bato na kimia. Yango naza kolinga totambola na moi po koya toyaki todindaki mingi, kodinda wana ezwaki biso temps, mais nzela soki eza bien, problème ezali te, suffit tokóma na Kine. Toyokani, hein? Programme ezali boye: na ke Nkamba, nsima Nkamba tolobaki likambo ya télévision, tokosalela yango makasi. Yango toye kokundola awa kambo nyonso, badiscours oyo esalaki papa Kimbangu, oyo esalaki papa Mfuma Longo, efo eleka na télévision na radio. Tokosala bien, tokosala te, tokopesa bien, tokopesa te. Foboli fo topesa kaka, tokosala te, toyaka awa pana. Tutondele. Ah, imbanza nsanda inikukileke kya kiasi kya mpila yuveno lya toye kotala awa, tokende kotala na Brazzaville. Nzambe akopesa biso makasi. Kote moko eza kotikala, boyebi yango, Angola. Angola biso mpo na mbongo te, kasi biso mpo na kowelela milimo ya bato. Oyoki, eh? Kaka moke moke oyo tozwaka ya nsinzani, yango tokosalela programme. Bakambo ntango mosusu ezangeli nango, mais tokosala nini? Tata soki alobi kaka wana, yango wana. Sikawa place wana toyebi yango te. Place mibale batangi toza kokende, toyebi yango te. Bankaka malembe tukuendanga, bankaka ntinu tukuendanga, oda kuenda ntinu entima di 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 di, oyekengela nuni na kokoka kumuntu sako. Yango wana ya moke Nzambe apesi biso, yango wana tosilisi na kombo misato: Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Tobosana te, le 12 octobre, Ntintsani de la ville, ville de Kinshasa, Brazzaville, boza koyoka e ville ya Nkamba mpe yaka kokwanikena.